Alléluia. Alléluia. Témoignage pour Yangai. Tango tokutanaki na papa, tango akomaki sika. Ni epai namonaki papa Sami. Namoni papa Sami, namoni épée, namoni flamme, moto. Vraiment, j'étais sur les combats. Et pas les combats, il y a qui. Mes combats, ils sont basés dans la bataille et les francs-maçons. Nakalisi, il y a un endroit où il y a solito kutana papa te kasipe, la télé boyete kasipe de kutanité. Ba combat ou ba combat. La kepe pa ya basango. Achète ceci, j'ai acheté. La si la somba sultane, il y a moupé, il y a noir. Je crois que c'est la sultane qui est la plus moins chère, 45 000 pour la délivrance. Les news wana. Donc ce qui m'a coûté à la gana papate, ils en passent. Mais Nathan lors de l'Osambo, je ne savais pas que papa a été pour former Gaï parce qu'il y avait un combat devant. Il m'a formé pendant 2 semaines. Dans la pointe noire. Donc, dans le programme, il y a un monde invisible, il était question. Moi, là, il y a un boti. À qui n'a zemi. Tata formation. Ali à moi, là, n'a zemi. Mon bali, il pas zemi. Alexandre. Moi, c'était dur. Je ne dormais pas. Na obenga papa. Papa, qu'est-ce que je veux faire? Maman Samé la kaka. Vraiment des combats. Nana monate la vie avec des grands maîtres. Mais il y a un grand maître qui est au-dessus des grands maîtres. Comme on a dit, Tata Sami Massam. Alléluia. Alléluia. Il a Alléluia. Alléluia. Ça, le témoignage, parce que les lois, ils ont mon colomboné n'est pas nangai. Mon papa le voit qui cause à la mystique, ils ont là comme encore, ils ont goulou, ils ont bassé la bonne moto. Pour la mystique, ils ont le coup la moto, ils ont téléphone, ils ont batterie, ils ont SIM, ils ont la benji. On est en moto à ça mystique. Mais moto à ça mystique, tu as le coup la téléphone, ils ont la batterie. Pour ça, il y a le logo. Ngai nasili koyaka awa nasili kokuta na papa mbangi zola na ndenga likamwa ngamu tala kisinga wote na koli tuta mwana nanga na tika même pas koyeba makambo ngunza ngunza ayi ko moko na weyi ko ka kalite ngai naki frère ya message depuis bon mwana na koli na message ya William Mwana na tei et pas ya ba chrétien na sali kutu église na ebani mabete na monde ya ba chrétien kuna mais kaka nzambe oyo ya bible oyo ngana iko sambela à travers ya ba connaissance on a zotanga bible wana ndi ezwingai il a dit que yo place na yo origine na yo eza awa makambo tozosala moto atenga te nzambe emonga na mosala nzambe akomi kolakisa naza moto moko naza ordinaire te nazozwa barévélation moko nzambe akomomema ngai déjà na borigine navoni nakomokanisa bokoko nakomocomprendre nga biloko tozosala oyo nga don na ngai eza oyo te naza moto ya molimo nzamba komi ko transformer nga komi ko sala biloko ya minene na kati na nga mais naza komi yeba te na kokene moi me pousser parce que tu n'as bien le ba makambo ko leze ebele mais nenga na kubena papa mbangi ndenge ba les enfants de Dieu sont conduits par l'esprit de Dieu mais vu que vous allez passer mais nzambe oya tindi papa mbangi ye ayebi
Tant qu'on a commis un moment de transformation, on a vendu un conseiller mystique, on a vendu un mystique. Ensemble, on a ministère est-ce que vous comprenez là? C'est pas grave. Si calamité avant octobre, en septembre, on a fait septembre. On a eu comment on a nzamba la tinga moto moko boye lokola moi religion moko boye kaki ezaki lokoma ka sika donc azaki le cas d'étranger moto moko azaki na puissance makasi un chef religieux quoi puissance makasi ya yiwana mais l'homme gars il fallait dans l'équipage et puis il a eu la bonne ngomba boye tona lokola moi école moko boye internat moko boye sikoya makambo nzambe et puis azon kadringa et puis akoma na temps oyo akosambela mpona nga akokonsacre ngai eloko moko aboko akoimposer nga maboko mais azali moto moko sika eloko moko saki nini toyamba te na mboka na biso eloko ya sika azalaki puissant makasi na basali na ye tout ntango ye ayaki mwa bitumba elaki mwa opposition mais asili kolonga baopposition wana nyonso tout un homme puissant mpe nga na kati ya royaume na ye aimpose nga maboko ti ntango azoimpose nga maboko nazomona mo mpenza ndenge osala nazoba nzambe merci azo transmettre na onction navandi boye nga sui wana na fin septembre navandi kaka sui bazali kaza makambo mosusu ezalaka onto nga na nzambe wana loba mona moto te ntango yango ekokokisama nayebi kaka eloko yango yango nzambe amanifeste nga mbala moko manifestation na bafin novembre wana mpe nzambe azosala d'une manière miraculeuse place oyo nazalaki kuna na mapasi na kosala liboso balongoli nga kuna mpe balongoli nga kuna kaka mpo na makambo étoile oyo ezosala oyo kuna pa otinda nga te kuna deya makambo ekomobima maintenant na début octobre naye komona susu papa deuxième fois lisusu nzambe alakisi nga ya deuxième fois naomona susu papa na songe namoni kaka na lingombe bavandi bazosepela yaki lokola fete bongo siko nga nazoleka nazalaki timi bazali kolia lokola pasteur azolia wana nga mpe nayi nakoti naki na nzala makasi mwa timi nayi na tui ye nakomi kolia akobaki bato moko bien bayambi nga bongo au fait biloko ya molimo mpona kokomprendre yango il faut ozalaka molimo navandi deuxième fois quand nasali kaka yango nabombi na motema après 3 jours après bo 4 jours baolongola nga nde na mapasi kuna batindi nga na mongai ape nayi na mongai na oyebaki ntango nayi kaka lokola lelo nayakaki na midi nasali kaka bongo après jour mosusu ntango nayi moto ya liboso mpe nakutaka papa mbala moko avandi wana ntango na papa tokutami boye c'est-à-dire l'étoile na biso déjà ebetami barayon ebetami kala kozala mbunda papa ntango amoni nga kaka boye papa komosepe toaki biso mibale moninga mosusu azoyaka onga na yo relive ye papa azokipe ye toka papa amoninga papa komi bilobela sucre ope moto ndenge nini ye nanga nini mbamo nzambe akotisi siso na contact nazosola na ndenge tobandaki makambo nga na komoyebisa na papa na oyo papa komi koyebisa nga donc c'est-à-dire eloko moko elekani na molimo wana donc contact moko elekani na molimo wana mbamo na comprendre vision moto nga namonaki oyo papa bamedi kofungola nga esprit ngaki bavision oyo nzambe apesaki nga ya liboso na ya mibale ntango napesi mpe na papa mosusu ya mibale ezalaki na message ezali koconcerne papa ni moko meme ayebi donc on a passé un message en mots et puis papa passe à toi qui sous moto mosusu pe alobelaki pe message en mots pour fait apesaki message en mots donc papa bajo akangisinga na même au message au nzamba la kisaninga na nino ya libale du coup ngana papa contact d'esprit ça et ça lokola ndenge nzamba atindaki Paul et pas un moto yo assemblée pour naï pour na alongola ye bekai ndi amona na naï pour comprendre ngambo na za prédicateur monene na makambo ya Bible na kati ya kibonzanga Yesu na kota na kena makambo bwana na koti nzambe moko abandi conseiller nga eza difficile eza difficile alors conseiller na tala kibonzanga na biso oyo tobaka nzambe ya mpungu ndenge nzambe amilakisaki na bakoko na biso or nde bato bapesa image ya mabe nzambe akomi conseiller nga tala yo ministère ono napesi yo oza awa yo oza moto ya mystique oza moto ya molimo parce que tu n'as pas una ou là tu vas cravate bani moi les amis là on a ôté yo depuis au moins na yo
oza moto ya molimo nzambe akomi conseiller nga talaki bo nzambe na bino oyo eza ya vrai yesu aza moto nzambe atindaki kuna mpona bamidele biso epai na biso nzambe na biso ya kungu ndenge oyo abatela bakoko na biso oyo amimonisama ti lelo azokontinue mosala na ye nzambe oyo atindaki kimbangu tata kimbangu tunu kimbangu ino lelo azokontinue mosala na ye lelo ayi na forme ya tata sami masamukidi nzambe alobi na ngai place na yo nde yango oyo epi biloko tozosala lelo oyo eza eloko moko nzambe asi amonisaki yango oyo yango nga nalobi destin ya nzambe na moto nakoki koéchappe yango te oyo nzambe aponi mpo na nga oyo nzambe asali mpo na nga ata nga na kimi me nzambe akotikala kaka kokokisa yango yango nayaka koyeba position na ngai le reste wana makambo eza ebele déjà mpona ezalaka kuda kosalaki ngunza me soki nayebaki naza ngunza avant de nous avoir poussé sultan tchaka kosambela nga te na ndako ekomo changer tango moko mana donc nati na basi mwana ebele makambo yosala na kati kama na kuta ngaka na papa akofungola kaka mémoire abaka kosalaka bino omonaka mbale omonaka oyebi ozoyeba te afungoli ngaka kaka mémoire donc yango wana akomisi nzambe makasi ebenge mpona bino bayo boyi ya liboso ekozala facilité mais soki eloko tozosala eza vérité soki eza nzambe nzambe wana po moto leno oyo ayi na lolenge ya tata sami ye moko akosala mosala apamba mizola aza motindami ya nzambe nde ayi ndenge nzambe alakisaki nga moto moko akoyaka ndenge na yebapazolamba donc na oyo etikali témoignage nange ezalaki wana bino bandeko na nga nayebi kozala facilité ndenge papa sikoloba mpo na nga mpe kozala combat mais nzambe oyo aforma ngo apesanga bibundeli ayebi ndenge nini na kotelema mpo nazwa makomi loka papa alobaki nga naza paul nakokende mpa bandeko na nga nalakisa bango nzambe na biso lolenge nzambe ayi kovisite biso yango nakomisi nzambe mingi mpona mokolo